Na ye papa, na ye na malade, na ye mokonzio, tokola mwasi akotanga makila, na ye mokonzi, na yo lokola batime, na ye ye mokonzio, na soni na ngaye. Hey, na ye mokonzi o, abwaki nga ibanda o. Na ye mokonzi e, na ye na ye o, na chamboli zela mola ye, Yesu. Makolo nanga ye, tindi nga pembeni na yo. Moche manangayo e direksione nga Ochalaka nangayi Mabanzo nangaye Empoze nga Ochalaka nangayi Nyonso na zo sale Zo simbate Jela na zo leka Molili na molilie Na zo tambola Yesu na komi putulu Miswa bato ezo tala na koseka Jova Talaka Monangaye Talaka Monangaye Talangaye Na chetolo nanga na se yasu Pizoli ezo kite zo katate Kale Talanga, monangaye, changaka, monangaye, na koma sije ya licho, na koma sije mate ya batu yesu, moto nyon swalingia ko bambangama, ho pase peli anko selangama kambo kakaye, Bisa na nyayo kangai Na meme explikasyon nanga nanda kwa nani Changaka ye Monanga ye Changaka o Monanga ye Monanga ye Jésus, localise une vie ce soir Que ta vie soit localisée Alléluia Jésus Ecclesia na zo sambela Bazo talangala basa na zambe bazo ndimate Eke na kokipe kotato na yaya Babeti tembe na zamba motema na ngai Batali aparase babosa ni kotala motema Chova Sokyo ye tena sambwe Sokyo ye tena sukiye Sokyo ye tena chelengani Shazi Nakolia matite Changaka yesu Changaka Changaka yesu Changaka Yaya changaka wo Siblenga pardon Changaka Talaka nanga yo yo ya ya o Talaka nanga ye Cho ye bela wa yesu Tozo luka yo Kasi talaka nanga yi Talaka Negrizo yo To vandye bele Kasi talaka nanga yo Talaka Jamba lola Fule komyo sila Talaka nangai Changaka Jamba lola Mvule silie Talaka nangai oyo Changaka Nazawa yesu Changaka Nazawa mosatu Changaka Au
commencement, Était la parole, et la parole, Christ, Radio, Parole vie, la radio qui la donne radio la vie, qui donne à travers la parole, Jésus-Christ de Nazareth, le véritable grand vainqueur de Golgotha. Merci les hommes de Dieu, tous au tombeau la Christ. Alléluia. La louange na mono kotolo bankolo merci. La yomo santo. Nzambe ko salinyo so tombo la yomo yenge bene. Tombo yomo. Tone to yo tombo la yomo kamoti na moto. Tombo mana yo li so la yomo di patala ke mo. Tombo mana yo li so tombo la yomo nzambe mala. Merci Jésus la yomo nzambe na mbuya. Merci mo so tombo la yomo nzambe abika. Merci Jésus. Tozo tombo la yomo li so na moto. Tombo tombo la yomo di patala ke mo. Tozo tombo la yomo edike ya basa. Alléluia. Rien de ce qui a été créé sans exception. Tata Toto Mbolio Nabutu, Alelo. Merci mon Dieu. Le Dieu de notre Père Mayata, Yesu Masia Nazareth. Merci pour l'internat, Fia Alelo Nkolo. Tozo sa la clôture et activité au banda qui ou ta semaine passée. Tozo Ndima Nkolo. Et en ali bota mon côté, ou égotique à la sous-domination à Bassambala na Bato Bijan. Amen. Même ta position à Bango Nkolo. Et en ali bota mon côté. Ou ekotikala, tu es le Dieu des œuvres achevées. Nehemia banda ekotonga, akata na kita kometi na souka. Amen. De même, kolo, ou komisi biso na souka ya activité, ou komisi biso pe na souka ya bitumba nyo souhaite le mena kamiso. Amen.
Nakombo na Yesu Masia na zainza mbasolo pe ya bomoy ne bansolo kola mutu moko na kundi matolobi. Amen. Amen. Mbeteliza mwabuku makasi. Merci papa, maman, frères et sœurs dans le Seigneur. Bino boza partout où nous avons apprécié l'occasion de la radio Parole Vie. Tika bolamu ya nzambe ezala likolo na biso. Tozo sala clôture ya activité auto bandaki. En passant tonga to loba merci na bande konyo soyo. Bazala ki hier dimanche na église na biso sef sekuna na Brazzaville. Pe bon séjour et pa ya basala nzambo baza kuna pasteur bi pasteur Joseph pe na mukambi Junior Mobey kolo a batela bino nzambo akenda kina bino tozondi maeta ozonga na bino pe na ville province ya Kinshasa na République démocratique du Congo. Tika bolamu ya nzambe ezana bino papa mama tozo clôturer lelo. La Bible nous dit vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Tango likambo ekomaka na suka nezaka na likambo sika o elingo salama. Amen. Et ndenge nzamba komino na suka ya activité oyo lobi déjà mardi to banda basenement musu nzamba obanda makambo sika. Akomagino na suka ya mois d'octobre bandino début ya mois de novembre c'est ka bandino pe makambo ya sika. Bien-aimé dans le Seigneur, batobi jana ba sambara, ba kufa ki soni parce que nemi a suka ki musala ti na suka. Amen. Asi se musala ti na suka. Ata ba bande ko so poser ba telemela ki e atonga taka nga ba brejete. Mais le kola bando tambo la na nzambe like zake pa nzambe. Akomena moti na suka parce que Bible lobi nemi asimba ki na loboko mso asimi meli ya mason loboko mso asimi nduki o ezalo kola liloba nzambe to lo sambo pendant que ba tobi ja ba sambala bazo tele maso ba telemi ba beti masas so e koma kam suba do lo sambo ezo ke pa nzambe pour que elongi sabango. Bien aimé nzambe a longi so deja na bitumba oyo. Amen. Ndozo ndime sala makaka bongo. Yes. Écoutez la pensée de Dieu bien aimé ton do prier pour les internaf. Oui, ça sera bisous sous ma botanie en tout. Bisous à la radio Parole Vie. To sambela pour la bino, pour la bande de connaissance, pour la nabiso. Et yo pèse à la intercesseur, y'a ba misousou, y'a l'intercesseur, y'a famille na yo, sambela pe pour la famille na yo. Parce que moussala intercesseur, y'a pour la, de prier pour les autres. Bisous to sambela pour la bino, yo pèse sambela pour la famille, yo sambela pour la vie na yo. Amen. Kolo apambola biso, to zotanga rapidement ma commune en Zambé. To zana livre à Exode. Dans le livre Exode, dans le chapitre 11, nous avons dit que Exode chapitre 12, pour nous avoir le temps. Nous avons dit le livre Exode chapitre 12, à partir du verset 28. La Bible nous dit ceci: les enfants d'Israël s'étalèrent et firent ce que l'Éternel avait ordonné à Moïse et à Aaron. Ils firent ainsi. Bana Israël. Basali nenge nzamba lobaki à travers Moïse pe Aaron. Basali nini bien aimé écouter. Nemi peut-être consulta ki nzambe. Komo na nenge mirai à Jérusalem et komi na ba brèche habité na kende na sala na kanga ba brèche. Madusu we salami na ba mir. Bisika o mirai kwe kwe ezo pesa ezo pesa soni. Habite na bomba sonyo na bomba au propre wana ya Jérusalem. Bien aimé, bana Israël, ba yoki nzambe à travers Moïse na Aaron. Bible lobi ba sali kaka ndenge wana nkola kanisa yo o sali kaka ndenge nzambe lingaki o sala na 4 jours on a présence ya nzambe o sali kaka. Amen. Amen. Le reste tika le koma ka manzambe. Écoutez, au milieu de la nuit l'Éternel frappa tous les premiers nés dans les pays d'Égypte. Au milieu de la nuit ya dans la 4-4 ya boutou. Oh, bas tobi jana bas sambara. Nzamba zo frappe bango kana boutou ya lelo. Amen. Au milieu de la nuit, nzamba zela moi asali makawa na moite. Azela kite tongo etana. Azeli pe tongo etana te. Na boutou. Yaya, situation o lexa ya pas tam so e kato ba pongi na boutou. O kata pongi zo e bato sala ndenge nini. Pendant que o kata pongi, tobi jana sambara balala pongi ya bien. Israël va souffrir dans quatre Égypte. Pharaon là la kana kimia va la kimia. Mais boutou mo konza ba décider qu'habiter. Pharaon na boutou ya lelo okola la te. Ya ya ba tobi jana ba samba la vie na boutou ya lelo ba kola la te. Mo la la te. Nzamba ebisa ki Israël bike na lingi na frapper Égypte. Mais bino peuple na nga bozwa makila ya mwana mpate botsa na leton.
Et à l'oko la brèche au bolimbo kanga lorsque l'ange ya mort a koleka a kuta brèche déjà c'est kanga mana makila Yesu Masi ya Nazareth moi akota ezate bien aimé dans le Seigneur na butu ya lelo yokatong ange a leka ki a frappé Israël Mirai se kangami Nehemi Mirai se kangami ba brèche ça déjà au kanga mana makila Yesu Masi ya Nazareth. Mais côté à l'Égypte, c'est là qui est polélé. Nous avons frappé l'Égypte. Dans 4-4, il y a Boutou, Bible, Lobby. Pharaon à la mouka dans 4-4, il y a Boutou. Il y a mon côté, Banda, na moutou à Salak, dans le palais, dans le moutou, sous quoi, dans 4-4, il y a prison. Na ba bétail, nous sommes à Liboso, dans nous sommes à Liboso, ba bétail, ba za qui frappé na mort. Cri à pleure dans 4-4, il y a Égypte. Pendant qu'Égypte, ils ont l'élan, Israël, ba fandi qui m'a ba osé pela. Bien aimé. O lelita molaita yo banako le la batobi jana basamba la ba osepela lelo ezo baluka e komande match e changer e komande ka ya batobi jande basa nini balela yo sane sengo Pharaon la mukina butu peut-être benga garde lo ba ete gar ya otala mwana nga kufi ayo ka garde pe kuna ye pa zo le la mwana kufi ba benga muto ku muto o afongola ka porte kuna ye pa zo le la mwana na kufi Egypte mo mezo le la matanga bien aimé le lo matanga zo bonga mananga ma banguna na yo makambo nyo se salami ka na katikati ya butu écoutez Pharaon azaki opposa ya bana Israël azako opposa ya nzambe nzamba za na bezo peuple ne babima ba kende bakene ko adorer ye na mboka onkola linga pesa bango mais Pharaon a se poser na volonté nzambe butu ya lelo na sambeli nzamba mayata mutona so ko se poser na volonté nzambe likola vina yo azwa frappe ya nzambe au nom de Jésus-Christ de Nazareth na butu na Pharaon ko kita bengi Moïse abi Moïse yaka zwa peuple na yo oh zwa bana na yo zwa biloko nyonso boti ke lokote bokende na mokaka ndenge boloba ki bien aimé et comme il temps oyo nzambe akokisa oyo lobaka amen nzamba kokisa yango abi kaka ndenge boloba ki bosala bongo na mona mutu te na kati ya Egypte et sala mana butu bien aimé na butu ya lelo obima place obakanga ki yo na butu ya lelo place a malédiction obima et tombe kota na te obima kana na butu makambo nyoso esa makana na butu nzamba frappe Egypte na butu abimisi Israel na butu na butu ya lelo obima bien aimé amen garda titi ya losam ozobima na butu ya lelo osam na berger blanche amoke Charles Défé. Merci beaucoup l'homme de Dieu. Merci chers auditeurs, auditrices, chers téléspectateurs, chers membres de la famille, chers papa et maman, frères et sœurs dans le Seigneur. Tika Christ azana biso longo na katalo sambo ya butu ya lelo. Amen. Oui bien-aimé. Néhémie, malgré opposition, menace, pression, ya sambalana tobija pona na kati ya reconstruction ya mirai Nehemi abesa ki mabokote yes. Nehemi alemba ki te Nehemi akata ki musala te Nehemi atika ki musala te Nehemi abandona ki poste te Nehemi a telema ki toujours na poste na ye bien aimé toko lemba lo sambote toko tika lo sambote elongo na radio parole vite toko lemba te elongo na radio parole vite toko tika te atako bitumba etelemi toko tika te toko lemba te toko tika nzambote bien aimé to sambela ozokota directement na prière prière ya lilo za prière moko ya agressia ya agressivité bien aimé osala lo sambo ozo beta maboko esika yosa ozo ebisa nzambe basambala na batobija ya vinanga oyo basangana na mboka basangana na lopango bisika na fandaka basangana na bilie ya musala basangana na esika moko songolo oyo nga na yebi to oyo nga na yebi te basambala ya vinanga oyo bazobundisa reconstruction ya vinanga bazobundisa sante nanga bazobundisa maternité bazobundisa musala bazobundisa voyage bazobundisa titre de séjour bazo bundisa permis de conduire bazo bundisa étoile bazo bundisa vive à venir nanga
bisika nyonso bazali ba kweya bisika nyonso bazali bazala konfondi na butu ya lelo ozobeta maboko ozo deklare na kombo ya Yesu Masi ya Nazareth Nzambe ezali kamwa butu Les hommes de Dieu na mukanda ya Josué na chapitre 10 Bible solo ba Josué na bitumba na ba Gabaonit Josué a telemi sa moi Nzamba a noki sa mvula mvula ya mabanga ya moto ekita et boma eziki sa etumba keneme na butu ya lelo ezali kambu ya butu ndenge tata lobaka ba butu mususu ezalaka ya kolala te kaka ndengo kati pongi mama papa mon frère ma sœur bien-aimé dans le Seigneur na banguna na yo bakozala a l'est na butu ya lelo il faut bazanga kimia il faut ba panzana o esenge o ba kokufa ba kufa na bango bien-aimé Ozoa position oko beta maboko oko déclarer nzamba lola Yesu Masi ya Nazareth maboko na zo beta ikolo efungwama bakake ya moto amolimo mosantu e bata ko beta contre baba neiba contre baba batobija ya vinanga basambala ya vinanga na ye babango na ye babango te ataza mwa singa na bala soki aza sambala totobija ya vinanga ayamba kake ya moto ataza mobali na yo ataza mwana na yo ataza tata to mama na yo ataza tata mwasi koko na yo ataza noko na yo moto nyoso oyo lukaka malaria ya vi na yo moto nyoso lukaka echec ya vi na yo moto nyoso alukaka kombatre bana na yo epai nyoso yaza maboko zo beta lole zo fongwama bakake ya moto na nzambe Ezo bete la bango na buto alelo kaka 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 beta maboko beta maboko bakake ya moto na nzambe beta maboko bakake ya moto na nzambe beta maboko beta maboko papa mama beta maboko beta maboko maboko zo beta Et ce bon bois n'a pas
projet na yo. Oyo ma bundi saka ba projet na yo. Oyo ma bundi saka santé na yo. Oyo ma bundi saka ba démarche na yo. Oyo ma bundi saka mosala na yo. Mosala na yo. Ma bundi saka ministère na yo. Ma bundi saka motanza projet na yo. Gabriel ma sali. Kake ya moto na zambe. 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 Ezobeta. Ezobeta. Kake ya moto na zambe. Ezobeta. Ezobeta. Bien aimé dans le Seigneur, yes. Par rapport à exhortation, il y a une exhortation à exhorter les gens à boudou à l'élo. A yébisi bise loko moko. Israël, na katina Egypte, Pharaon, kobanda na Yeroua, tina esclave yasuka, matanga ikota partout. A moins que obota, obota te. Topé à moins que on a une famille té. Ce qui au bout d'un dimanche on a famille, on a yaya liboso. Donc c'est que au perdant qui yaya liboso. Ce qui peut au bout d'un au perdant qui moins yaya liboso. Ce qui peut au qui moins yaya liboso, c'est que yéwo nanda perdant qui vit. Boutou moko matanga yekota na Égypte. Boutou moko Israël abima na esclavagisme. Bien aimé na boutou ya lelo ozo bima na situation wana. Na boutou ya lelo ozo bima na état wana ya maladie. Ozo bima na célibat. Ozo bima na stérilité. Ozo bima na chômage. Ozo bima na condamnation. Ozo bima na malédiction. Ozo bima na réclamation. Kaka ndenge ozo beta maboko bima. Beta maboko bima. Beta maboko bima na Les hommes de Dieu, l'homme de Dieu, Pharaon, yé mokuta lobi, bozo zo nyonso,
nyonso mboza yuso ya bino botika te loko moko te kaka ndengo lobaki kaka ndenge nzambe na bino yebisaki bino botika loko te na boba problème yeneme na butwa lelo bakozwa kimia te oya kolinga atika la ne loko na yo oya kolinga simba eloko vina yo bieneme akozwa problème na nzamba lo akozwa problème sérieux na Yesu Christo Masia Nazareth les hommes de Dieu nzamba yebisi Abraham alobi moto ya ko simba yo moto ya kota loboko likolo na yo atemwa luki kota musapida na lisu na ngai na ko pambola oya ko pambola yo kasi na ko lakela maeto e lakeli mabe na moto nyosa kuluka ko simba yo Abraham parce que ngai nzambe si na pamboli yes bien aimé nani yango azo luka male nani to bina nango luki alingi a simba nani loko moko songolo ya vie yo bien aimé obi manani yoso ya yo ozo ebisa Yesu Masia na butu ya lelo kaka ndenge na bimi na bimi na libala yes. Na bimi na musala yes. Na bimi na voyage yes. Na bimi na visa yes. Na bimi na passeport yeah. Na bimi na titre de séjour ah. Na bimi na permis de conduire na bimi na CTI na ngal lelo na bimi na guérison na bimi na santé na bimi na libala na bimi na maternité na nga na bimi na réussite na nga bana na nga ba bimi na maladie ba bimi na kufa ba bimi na malédiction ozo beta maboko ozo saka baloba ozo déclaré na kombo Yesu Masia beta maboko déclaré na kombo Yesu ba bimi na ba bien na nyonso ba bimi na nyonso ya nga ba bimi na nyonso ya nga ba bimi na nyonso ya nga ba bimi na Abibina CDI na ye Abibina maternité Abibina mabota Abibina mabota Abibina mapasa Abibina ba mapasa na ye Abibina promotion na ye Abibina promotion na ye Abibina promotion na ye Abibina mbongo na ye Abibina salaire na ye Abibina réussite na ye Abibina réussite na ye Abibina esengo na ye Abibina bozwi na ye Azobima, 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 Azobima na nyoso ya ye Eloko na ye mokote kotika la Akotika sante te Akotika libala te babota te Akotika bozwi na ye te Na bibina nyoso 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 Oh non puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Il y a tout le monde qui a le bon Les hommes de Dieu, nous voulons déclarer pour le peuple, tout ça, mais là, on a boutu à l'élo. Tout ça, on a ressemblé à la mission indifférée. N'est-ce pas tout ça, il clôture, il y a activité. N'est-ce pas activité comme une souka. Et ça, la paix souka, un malheur. Yes. Ba semble na ba tobi janion sou ba koui. Pharaon a koui. Malédiction est koui. Blocage est koui. Oui, pauvreté est koui. Oui.
Célibat écoué. Malédiction écoué. Écoué au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Écoué au nom de Jésus. Chômage, union, c'est quoi? Alléluia. Maladie à cancer. Écoué au nom de Jésus. Héréditaire, écoué. Écoué au nom de Jésus. Diabète, tu en écoué. Alléluia. Prostate wana ekwe ya. Ekwe au nom de Jésus. Cardiaque wana. Ekwe au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ekwe. Maladie à mutu. Alléluia. Oh maladie à libou. Ekwe. Oh maladie à makoli. Ekwe ya. Ekwe au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ekwe ya. C'est que sous ya opération. Ekwe ya. Ekwe ya. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Hypertension. Alléluia. Tata Toto Molio pour la clôture et activité au Nkolo. Amen. Et c'est le sang de Fanny Samina Biyan. Amen. Kolo, lorsque les gens vont témoigner, par le bain de tout, Koumi Sanzambe, donc Kembo et Zong et Panayo. Amen. Kolo Soko Salate, na 4 jours au Nkolo Lobi, ni pour la Kombono Monene, parce que Kombono Monene est un moto belili. Amen. Zambo Yok Sara Kombono Sonite. Dans la négo sale la maman bolam. Amen. Dans la négo sale les papa bolam. Au sale les familles au bolam. Alléluia Jésus qui Nazareth. On te tombe les communs ayant. Car il est écrit, lorsque vous élèverez les fils de l'homme, c'est alors que vous le connaîtrez qui il est. Kolo, tombe moi afin que toi y aies ma beauté dans mes sous. Na kombo na Yesu Masia na zanza masolo pe abomoi. Zamu to beti la kama buku na kumima. Amen. Amen. Mettez dans la main beaucoup ma passe. Est-ce qu'on peut mettre un cri de joie bisikosa? Est-ce qu'on peut mettre un cri de joie? Amen. Est-ce qu'on peut mettre un cri de joie au Seigneur? Gloire au Seigneur. Que Dieu soit loué. Amen. Amen. Merci de ma part pour la bisou. Kolo azwa lokumpo na biya no tozo ndima yaya yo ozo mona bolamu ya nzambe kobomba yango te témoigner. Témoignage et indika nzamba sale la susu mutu bolamu mususu koleka pe eyaka po e fortifier ba o bazana même situation que yo tanga yo ki yo témoigner a oza suna confiance nzamba yep nzambe kolo nga pe na témoigner. Amen. Yango to sambe la plateau awa yaya soki na no tato la te o tato la butu eza butu no tato la. Que Dieu soit loué. Nous avons pas mal à basse année aux enfants. Merci Berger, Blanchard, Mouké, Charles. Merci beaucoup, papa, pasteur Prince. Maman Karine, ça au moins 4 amis. Nicolas, soit le coup. Papa Géribal, au brigade. Hein? Papa Géribal, mon bouc qui bique beaucoup la canisao. Les charismatiques héritiers, vous. Kola Salopena, pour l'homme chantre de l'éternel. Merci à papa David Mputu, Neko Nataki Futa, Boko Sanderson, Yara Iskangi, pour l'homme Nzambe Zaliko Nabiso, Jax. Jax sera Pemba, Kolo A, Salopenza, pour l'homme Pé, na DG Nabiso Chris Kundenga. Donc, tout Tikaraba Bouda, tout Tikaraba Boutou, Neko Trezon Ting, tout est un front pour tout Bunda. Enfin, vers ma beauté, c'est quand Kolo autre semble la ka akane sabiso penza. Maman Karine a zopé sabiso numéro à téléphone rapidement. Plus 243 9 9 9 14 59 30. Merci. Tika Kolo a pamoula biso lobby. Tozo banda ba enseignement na biso ya sika. Oui, comme ma biso, moins en novembre, au moment où c'est meno mobimba pe na souka to semble la tobo sanate que moins décembre et à moins à prière. Donc ils ont la peine rotation y a pas prière mois décembre bien aimé nzambe baluka kaye nzambe baluka kaye tika bola mo nzambe zali kona biso kolo apa mo la biso na stocha. Au commencement, était la parole, et la parole, Christ, Radio, parole vie, la radio qui donne la vie à travers la parole.